Toloba non vérité. Biso nyonso tuna ba mi José dobima ba petite Werransonique. Yo Chacha yo bima wapi? Charles to ba ma vérité mi José doyebi petit ya Wera. Moi to ba vérité. Yo moto lingo olata kombo mwana bato deuxième fille ya Wera. Okomi ko soigner sango. Tio ba nyo soigner mwana bato yo ko pusa no lingaka ye te. Mi José tala moni omoni nga na Chacha jour matanga ADT ya Kim pour que son âme repose en paix. Lelo eza le 1er décembre. To maliboso to mona yo. Nga kuna bana otongo nanu te po bozalaki na ye. Moto ya liboso banda otongo ya pa na nga olati mabe chez Chacha. Yaye na matanga ADT na mwana morgue. Toke na morgue mi José jour à morgue. Nga za na zemi ata roba munene yaye ofinga nga na nini nga na zemi. Ofinga nga nalati mabe na nini ezalaki roba molayi ya rose. Na zemi. Mi José Chacha yemba moko. Nga ko nabetaka kara oyebi tondo osola te. Chacha ye ndenge banda kopopolo. Tala lati. Tala ndenge tala toseka toseki yo nga na ye. Yo mona ebuchu mi José yo yeba te yo mona ke na na na, na lokola bomoto. Tango yo ke na ndako ne mi José omoni ke pave. Omoni mopepe na misu na ona, omoni mopepe. Mopepe azanga lisoko, azanga taille mabe, nzoto mabe, maboko kubuka, makolo kubuka, makolo quatre couleurs aussi pe makolo goûter, mwasi makolo kitoko te, mwasi makolo 12 12 te. Mwasi makolo faut ezala mwa tendre. Tendre. Nga nayebi ka nayeli mwana na 2020. Oui. Oh, nayese bino ngo na 2019 te. Ese leki te 2019. Tobete so masolo ya 2019 te. Tobete masolo ya 2020. Chacha napekisa ko otumbola nga. Napekisa mbala ebele. Baopekisa ngai. Bato baopekisa ngai mamisa mboyo. Kala! Be parti kaka ya poupée Barbie moko. Nabi Chacha na Hollande tandel ka ballon d'or. Mayaya Esther Rodriguez. Bazopekisa nga na bino Orlando te mpo nazala liboma na kweya na bomwana. Donc nde nakweya mutu. So na bino Orlando na odemaro makasi naboyi na nga. Ti baya obundisa ngai. Cherche ba verite ebima. Na ayeba eke Leticia jour ayaka bayaka na mobali ne John. John na oloba mpo na yo te. Ça c'est la dernière fois na vie na nga José natanga kombo no lelo. Omoni lelo na vie le 1er décembre, le 1er janvier 2020. Tokomi na 2020. Mbala liboso natanga kombo no esi mais yo nga na yo. Tokoyoka sango yo mobali yo oza mobali. Okoki otika mwasi na yo oye na ye mpe ozwi nzete yango wana ya koka wana opesi ye mama na nga mabele. Lobaki yo okota na ndako na nga te, lobaki nga napesa bino mbongo olia te, lobaki nga nakabela bino te namelisa bino te kana oloba bino mbele na mobali na mwasi na salite eloko ya salite oyo yo garçon oyo na ndenge mibali vraiment ya vie eh? Ata nakomi aveugle ata naza koka nabukani makolo na na vie te nakolinga yo te yo moto ya mwasi alingi yo mwasi aleka na na avenir te yango moni azodiembela yo aza na avenir te ata lelo te ata lobi te okoregretaka vie ba ah nasali partie ya bato oyo na mibali oyo babota na ye na oyebi so c'est clair c'est la dernière fois natanga kombono me ngai na yo toyoka sango mama na ngai na mabele mama na ngai na mabele omoni yo mobali ya pedo oyo baobengo pédophile pami José pédophile nga na yo toyoka sango yo ozwi makolo na yo oyo ya na ndako na ngai nakabela bino diamba domela diamba ngai yo na mwasi na yo bo napesa bino na mbongo nazwa voiture na ngai napia bino te yo fi oyo ewota na tata na yo omoni José ndenge osala ba vérité aloba ye nini oyo ozolenga yo na obeta otime na okoti yo mabele libola mama omoni yo tambo wana moto otama na biso omoni bino mobali na mobali no peut-être dernière fois moto natanga kombo ya mobali eza lelo oyoka sango mobali na yo oyoka sango na kombo ya nzambe omoni bana namoni video ya mi José tilo na réagir te natali bino nayokisa bino sango ta liboso na oyokisa eza mobali no parce que preuve ezali ke mobali no aya yo garçon salite lisoko solo anie bilamba kiele bilamba salite nayebi te bajara nayebi te nayebi te vraiment mpo ngai vraiment vie na nga prince ya Kim de Lausanne nayebi nga depuis nayebi vie ya Kim tokutana vie na nga tosolola tovanda na gare du Nord ça ba 2010 non 2012 mais ayebi jamais jamais kutu to naomona kutu prince jour tozala na prince aka na voiture ka ya deux places ayebi na kraka te nalenga te omoni bato baza perdant na vie balekana ba désespéré bana mona nti tout à l'heure dokuta na bino ba analyse na bino shoko aza makambo oloba ebele oyo ngai na yano bake 2020 na bandi toyoka sango ngai na otika motu moko oyo na obeta te ezaka fi abota na tata nde na mobali na ye wana na oyesa bino mama na ngai na mabele yo John tambola na babwati tala nsima nakolakisa yo omoni yo vraiment na olakisa vrai kulunaire na mboko baolongolo pantalon bamakofi ebetama bozala 4 mibali ya bateni na bino bato basaper botambola 4 saper botambola 5 saper mama na ngai na mabele. Mama na nga na mabele, nakolakisa yo kaka ndenge ozo makolo na yo, boluka base po yo ozoluka succès. Mais okoka na Patrick Meka te, hein? Jamais okoma na Patrick Meka, yo oza salite. Yo oza salite, jamais tokotia ba saper na yo. Yo oza saper, toza oza kutu déjà ba saper te. Parce que déjà ba saper ezali ve na nga nani oyo. Nani vie nango nani abeta mwa batena kitoko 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 aza na paris mwa mwa motu esalaka boye te. Nani vie nanga nani aza déchet te, mais aza sikoyo basaper baleki ye, atikala nta komproda bango. Ezalaki na moko moko ya mobali boye, kombo ne nani? Camarade ya Mundele Ndombe, camarade ya Mundele Ndombe wa molai wana wana nde ye. Yo toyebi yo te, oluka nini wana? Mwasi ya poubelle, yo oza poubelle, boza pareil. Bolanda video ya Mi José, bomona makambo Mi José alobi, elle est pareil. Mi José take vraiment na YouTube ndenge olobi, po toka liboso ntango ofingaka ye, oyeba ngam nabengaka okende osala bavideo yo ti dokoma boye, ti dokoma na mboka oyo boye, lo barando dokomi boye, oyo toza boye na vie lelo. Eza fi oyo Hollande na Chacha. Mpo ngai so naza na motu, nakoma Nzambe, nakokabwa na motu te mpo naluka base, naluka succès, lelo nakoma na bakombo. Non, nalinga sikoyo motu asakana na ngai, tabi nanga zo. J'aime pas bêtise, mpo na nga déjà liboma, naka liboma ya solo. Bana mona ntina esolo vérité, naka liboma ya normal te. Sikoyo loko Charle nakasaki oyo imite nga cherche, nayebisaka oke biso nde moto osalaka yo, tozala na groupe oyo ozalaka o te. Sere na nga, sere no alingo yo oyo osala, bato nyonso baomona obebani na yaya no, olali na mobala ya no, kindokino ebimi, obibimisa kindokino. Kasi yo olalisanga, yo olalisanga na nini? Ngai asala na ngai mama mabe te. Ngai nafingaka na ngai, ngai nafingaka na nga, ngai abeta moto mosinzo te. Nabeti ko mosindo, nalia nano na bandoseka no na bandobeto mosindo ebana ndeni na ndeni na sentiment ngo nini. Nga mona nanga vrai chéri, nga mona nanga vrai chéri, vrai chéri makasi apesi na na jo nanga na palais. Bomoni lelo boyoka Chokopi kopesa bino baanalyse. Nga na mobali nanga tosala vrai mariage, c'est pas un faux mariage pour papier. En plus ya senga, nasenga nationalité na bi jamais na osenga nationalité. Nafongola crédit so na besoin crédit, nazwa mbongo, monaki lisusu ndako na kini, nakoma français, nakanga maniongo te. Bamayele wana nyonso, baesprit wana nyonso, toyebi yango. Malembe malembe, nani ndeke atongaka zala na ye un ekomaka dd ekoma to internet ekokosa biso te. Ngai nakosa bino te, bana mona te oyo na vie internet, bana na banzi internet. So na esi bino ke de mibali balali nga, c'est faux, c'est faux, c'est faux. Bana na bana viaki star taka na yesa bino kutu so na bi de eza ebele, donc pluriel ebana na de. Donc soki ningo oloba nini, zéro matricule zéro. Sikoyo bato mosusu wana libala te. Shoko analyse no kitoko. Ngai nakumisi Nzambe, Nzambe azwa lokumu na Nzambe azwa lokumu. Donc 2020 bandi kitoko mpo na nga. Nzambe azwa lokumu, Nzambe afuti nga parce que ayeba motema na nga na bino. Bato bonde koenvie biso kala boye, lelo bino bopanzani, bopanzani, bokomi lokola bampuku, boyeba te, bokomi bambia, bozala position ta fete, bomiyeba te. Mpo oyebi question na boyi déjà bareve nga nakotaka neti na sa semblant. Bino nyonso bosala na basemblant ya pas vrai amour. Vrai amour, c'était nous avant. Bino nyonso bakopi, bino nyonso bakopi, bakopi, bakopi. Donc ti bozondima elekela na ozeka mpo ntongo elekisa bino mabe boye. Ndeni age na ese bino, age internet ese elekana na baage na bino, age internet ese elekana na baage na bino. Na désolé, année bandi ya sika. Lori Kayembe, bonne année, joyeux.